émission décortiquant et lisusu lelo yo kotalisa bino Papa Oscar, les conscientiseurs de la nation, Motei ya mboka. Lelo tokolobela sur Minembwe. Minembwe ezali actualité oyo ezo chauffer na Congo. Papa Oscar azana kolobela biso comme ko expliquer biso eza penza nini likambo ya Minembwe oyo lelo tomonaki le ministre de la décentralisation monsieur Rouberwa accueilli na ye na ambassadeur des États-Unis na ba nini ba autorité politique na ba autorité militaire bangono so bakei kuna bake ko installer commune wana lokola commune rurale. Papa Motei ya mboka lelo ako expliquer biso na mwa mulai eza penza nini o ba congolais mingi bazoka mwa pona nini histoire wana problème o eza lokola mafuta batie na moto pour epeli tolingi to eba penza ezali nini. Papa Oscar, bonjour. Bonjour maman. Les conscientiseurs de la nation Motei ya mboka likambo ya Minembwe eza penza nini oyo biso so tozo comprendre te oyo même Martin Fayulu a déclaré que le 14 octobre batufu babima na balabala ba revendiquer eloko baboya eloko wana eza nini penza Papa Oscar. Merci mingi maman na kobanda d'abord na kopesa nzambe merci ninga pesi biso opportunité ya ko solola na bande kwa mboka na yebisaka batu mingi tolembaka kopesa nzambe merci te poye alembaka kobatela biso te. Ya mibale eza na opesa bandeko nyonso balandaka Lufi Back TV TV sika bazali mbote na bino kimia ezala na maboka bota na mabino nako yandona na mutuna oyo mama ndengo lobi Minembwe ekomi eloko ya moto eloko batu bayeko lobela na basalon nyonso ya mboka na libanda congolais nyonso akomi bobe Minembwe mbala sima nalekaki na émission oyo bandeko ya Lufi Back TV bakoyeba na lobaki likambo na biso ya mboka ezali problème ya classe politique. C'est-à-dire classe politique na biso etondi na ba coopérant au lieu ezala na ba patriote oyo bazoya na politique pona kosala makamba malonga pona mboka. Minembwe ezali mboka o ezali na kati ya etando ya Congo. Ebanda village basali yango ekomi collectivité titi lelo yotomoni Rubero akiti na terrain asala nini bakomisa yango commune. Mama likambo ngai na moni awa bana mboka bolanda malamu ya liboso ezali constat ya munene o nga na sali. C'est vrai bate belé bazo commenter sur Minembwe mais o boko yokawa eza na particularité moko peut-être boyoki yango na émission mususu te pona nini eza d'abord o tolobaka na lopoto soki oyebi likambo foko oyeba yango en amont pe en aval bandeko balingaka koyoka lingala mingi en amont elingi koloba esika likambo ya li source pe en aval ezali lokola embouchure okobetela nga lisolo ya fleuve Congo te soko oyebi source nango te okobetela nga lisolo nango te soko oyebi pe embouchure nango te. Donc en amont et en aval likambo ya Minembwe eza boye. Na constater loko moko ya makasi bana mboka bokozala d'accord na ngai eza que classe politique na biso ya Congo bazalaka mayele mingi basavant soki bazali na opposition bakoyela biso ba théorie makambo ebele omona penda oyo soki akomi mokonzi ya mboka akomi gouverneur akomi ministre akomi ata quelque part mboka ekobonga mais soudainement ba opposant wana ya mayele o bayebi mboka malamu koleka batu nyonso soki bazwi pouvoir mayele wana nyonso na mayo pio ekomi kaka bobe ate boye bakolo baloba boye bayekolaka kokumba mpepo na mapata te bayekolaka kokumba mpempo na kelasi oyo bayekusaka bana kozala pilote elingi koloba nini okoki koya te obetela biso toloke oyali capable ya kokumba mpepo soki tokoti na mpepo tokomi na likolo oyebi te omoni na kumba mpepo te mutu nyonso ayekolaka. Ça c'est de l'aventure yango komona na mémoire na nga na me rappeler esalama plus de 3 fois batu ya libanda bachola baseka bapoliticien na biso
bandeko bokoyeba lisusu Abdoulaye Wade dans 1990-92 alobi la classe politique n'a pas de culture politique. Abdoulaye naloba comme président du Sénégal comme on a ezali ya Abdoulaye Wade, Abdoulaye Wade avec opposant à l'époque puis comme président du Sénégal babengaki azalwa médiateur na conflit où ezalaki entre Mobutu na classe politique. Papa on a aswa mutu qui azonga ke na mboka na lobi cette classe politique-là n'a pas une culture politique. Batakincheso batomboka balobi Abdoulaye Wade a fingi biso et yendi ngari Sénégalais pamba fingi biso batomboka kakaka. Mais curieusement notre classe politique bazalaka na contentement to na esengo na médiocrité na bango na ba incompétence na bango soki mutalakisi bango bakozala batu ya liboso bakotomboka bakotinda batu na bango bafinga batomboka. Et pourtant Abdoulaye Wade aki na raison. Mutu ya mibale mama aloba likambu oyo ezali bwana ya Burundi a ministre actuellement ya défense ministre de défense ya Burundi alobi na 20e siècle yo ba Congolais ba ko yokisa Afrique mobimba soni pona nini parce que mutu aliko boma bango eko yiba bango eko bebisa bango boka bango ba eko betele maboko mutu yango nani Kagame tozongi sikoyo Minembwe parce que Minembwe soke peli moto na minito yo c'est à cause ya likamuna yebisaki bandeko dernièrement que politique ya mbokta ekota acide oyo batuti bakota na mboka. Berere on a mentionné ozo pelisa moto na mboka ezali ba déclaration ya mwana mboka Félix Tshisekedi akenda na Londres alobi epa ya batu baiki na salle bana mboka ba Nyamulenge bazali ba Congolais. Peut-être alobai bona cadre bolingo basali quand même un siècle et demi na Congo. Ba botami na Congo net ba Rubero ba botami na Congo ba koli na Congo peut-être alobaki na sens wana te. Maman so ozoloba likambu kotika batu na confusion te. Ba français balobaka ce qui se conçoit clairement s'annonce aussi clairement. Ce qui se conçoit bien s'annonce clairement. Kotika confusion na mitu a batute. Et loko lobi maman que peut-être pour na bolingo ngai siko na koyebisa yo boye. Pona moni Félix amutwalinga kotia kimia. Kotia kimia ezalaka na confusion te. Ya lobi ba Nyamulenge bazali ba Congolais. Bazali ba ndeko na biso. Ce qui est tout à fait il y a soloté à 100% pour nini maman. Ngai na kwa comprendre ce Félix alobaki Banyamulenge bakoma ba Congolais. Bakoma bandeko na biso na ngai na ndima ye. Mais baza ba Congolais te, baza bandeko na biso te bien que bakoma ba Congolais. Pourquoi la lobby bakoma ba Congolais? Pona nationalité congolaise ezalaka na deux façons ya kozwila yango. Première façon eza faut la originaire ya mabele ya Congo bakoko na yo babota wana avant même ba mindele ba ya tout ça boye nde okomona ba Congolais ototangaka muluba Congolais muswahili Congolais mungala nani mukongo aza Congolais muntandu muyaka. Ça ce sont des Congolais non pas pona kombo ya Congo mais ba zala na mabele ya Congo par origine. Donc tango bazobota bakozala ba Congolais ti mokili kokufaka la nationalité d'origine ya makila. Il y a la première façon. Deuxième façon, okozwa nationalité congolaise par acquisition. Ndeto tcheba ba Nyamulenge. Pour te dire que ba Congolais na ba Congolais o ba koma ba Congolais bokese nezali. Munyamulenge aza Congolais te kasi Munyamulenge akoma Congolais. Ndeke tomonaka ba Chinois ba Congolais baza ba Libanais ba Congolais baza PDG mususu aki ya Belge boye ya Jekamine Georges Forest mundele baza Congolais bazombo bandeko na biso tolinga bango miso okena makala komi na makala majorité ba zombo bali ba Congolais te mais ba koma ba Congolais d'origine angolaise. Lolenge boko peso okena poto komona ndeko mona mboka Claude Makelele o abetaka ndembo azali
congolais mais akoma français. Français, De français aloba Claude Makelele azali français d'origine congolaise. Acquérir nationalité. Voilà. Maman, erreur oyo nalobi ya liboso Tshisekedi asalaki liboso ya bandeko oyo bazalaki na Londres ndenge alobi Munyamulenge baza ba congolais, il fallait aloba bakoma ba congolais. Ngana otula mutuna yo soko ye na ngai lelo oyebisi ngai PD azalaka mwana mwasi. Yo linga na ndimango na kondima ote. Azosala makambu ya bana basi. Voilà. Aza mwana mwasi te. Voilà. Scientifiquement. Voilà. Scientifiquement, ils ont prouvé que PD a komaka mwana mwasi. Mais PD aza mwana mwasi. Te bandeko bo limbisa soki bo beti mabakunde na jeu exemple yo. Bana Kinshasa babenga on ba vewe. Ou ils contre la volonté de Dieu. Na telemeli moto o nzamba sala te mais to sala ka makambu oyo epesaka kanda na nzambe te. Po kozala PD eza moko ya makambu oyo nzambe aloba na Bible pesaka ekanda makasi eloko oyo eboma Sodome na Gomorre ki PD wana. Yo oyebisa ngai na ndima yo ke PD a mwana mwasi na tina nini? PD aza mwana mwasi te, mais PD akoma mwana mwasi. Munyamulenge aza congolais te, kasi akoma congolais. Erreur à liboso. Je crois que bana mboka balandi malamu pe sika bana mayele bali boende penda ezalaka boende tolingaka. Mote ya mboka. Déclaration salaki ke ba Nyamulenge baza ba congolais. Et ça na rapport nini na Minembo? Mutuna malamu soko landi esika likambo ebandaki. Pourquoi ya sali déclaration oyo? Ezalaki na objectif. Objectif ezalaki yango yo s'accomplir. Mutwa kosa yo te mama. Ngana za contre Félix Tshisekedi te aza mwana mboka moko ngana ye makila na ye ya congolais ngape faut soutenir bana mboka nyonso quelle que soit leur tendance politique. Mais loko o biso tozo telemela na mboka eza tendance oyo ya kosala makambu pona kosepelisa batu ya libanda kasi kolelisa bana mboka. Erreur politique Tshisekedi asala na vie na ye. Bandeko balandaka ngai na espace lité ya mboka na ba réseaux sociaux bayebi na lobango kala. Batebelo ya bia mote ya mboka. Na erreur Tshisekedi Félix asala na vie na ye ya munene na politique ezala kosala coalition na Kabila Joseph. Une erreur très grave. Pourquoi? Parce que batongaka mboka na batu oyo babomi yango te. Po musala na bango bayebi eza bobe ko boma. Okomema bango na botongi bakosala musala o bango ba mesana ya ko boma. Le plan oyo sikoyo olobi pourquoi lobaki yango? Parce que c'était prévu. Batendeko ba loba lelo que na constitution depuis 2013 matata mpo ya signa Minembo fallait comme commune. Kasi soki batangi likambo wana batangela biso pe que Laurent Désiré Kabila qui chef de l'État, qui premier ministre était, qui le roi Matata Mponyo, qui plus que Matata Mponyo, qui président de la République a déclaré que Rouberwa, Bizi Makara, Moïse Nyaburago, Bazali Rwandais, il s'est trompé, même un mouvement parce que lui il avait déclaré ngana landa Laurent Désiré Kabila tant batuna mutuna oyo na ba paya na groupe na yo habité. James Kaberere Obomoni chef d'état-major aza Munyamulenge. Lelo James Kaberere aza wapi na Rwanda a travaillaka ministre de la défense, conseiller militaire ya Kagame. Mais il était présenté à nous comme qui? Munyamulenge, comme Rouberwa, comme Moïse Nyaburago. Donc James Kaberere, différence exacte na Moïse Nyaburago na Azaria Rouberwa. Papa Oscar, dozonga na likambo ya Minembo. Nyonso na toyebi. Eza penza na rapport nini ba Rwandais wana na Minembo. Minembo eza un territoire mo eza na nini na Congo non? Mutuna malamu. Ba Rwandais bazui nationalité. Bazala ba Congolais te kasi ba komi ba Congolais, ce qui est fait tout à fait normal. Tozala likambo na mutu te azwa nationalité ya Congo. Pour Congolais pas la nationalité et si gagnons ça ko kende. Eza ngai naza parmi bato ba soutenaka que la terre c'est un pays. Nous sommes les citoyens du monde. C'est-à-dire que les États-Unis, combien américains. C'est comme ça. Moutakoya na Congo, tout le monde a Libanais, Bazati, Indien, Bandingari, Barumbu, Beta Kalingala, Bauta Sénégal, mais Congo. C'est pas un problème. Mais le problème est ça, Sikoyo, et ça, les Kamouya Mabele. Ce qu'on commis Congolais, aux ana Mabelete.
soki oza congolais oza na mabele oyo bakokono batika bandeko nga so nayaki Félix Tshisekedi to moto ya IDPS bozwa Azarias Rubera bosimbe na loboko bokenda na ye alakisa bino basimetiere bakoko na ye na Minembwe aza na basimetiere te Azarias Rubera aza meme ata na ndaku na Congo te bokokama avandaka na bandako ya leta ndaku na eza wapi famille na eza wapi chauve-souris batiaki na mulongo ya bandeke te batiaki mpe na mulongo ya bampuku te aza lokola azofepa bovérifie bana Kinshasa bolakisa biso tout à fait parce que c'est un Rwandais d'origine maza congolais naturalisé c'est ça la vérité likambo Minembwe eza que baye wana comme baréfugié na temps moko boye bayambi bango bavandi alors babanda kosala po bazalaka na orgueil baza na complexe de supériorité batuti par nature il se croit plus intelligent que tout le monde sauf ngai tuti ako impressionné nga na rien bandeko totanga na kelasi na pesi bango mbote bayebi tozala pe na baninga oyo batuti qui n'ont rien à voir na babuzobo bazares bazosala tobande kolia bango na nchik na ndenga mukete. Donc le problème est que les réfugiés sont nationalité, ce qui n'est pas un péché. Comment les IDPS vont connaître beaucoup d'années Mobutu, vous appelez ça nationalité. Oh, bon, si vous appelez ça nationalité, est-ce que le Babo peut savoir ma belle nationalité dans la terre, c'est deux choses différentes. Donc le problème à Minembwe c'est que Bango va éliminer, va continuer à éliminer les autochtones pour atteindre l'objectif de Minembwe comme terre de référence na Bango pour Dondwa. Et finalité comme ça là, le Kola Bazali, Rwandais d'origine, Bakosala o ekoki pour Banamboka na Bango, va se retrouver sur le plan militaire, diplomatique, Bakambusekele les amunene. Donc, oyo balobaka balkanisation, oyo balobaka intention ya batuti basala, tuti l'Inde na Est ya Mboka, ezali bandoto te. Likambo kamwa ba policier na biso ba mayele bobé na opposition kasi ba komi na pouvoir mayele estilé ba kazaki entouré la kene ko installer un bourgmestre azaki entouré na ba autorité congolaise bazalaki wana bana misala ya ba Rwandais bana misala ya ba tuti bazalaki wana ba coopérant simanango ba ebike ba kozwa musundu c'est-à-dire les Congolais politiciens bazo ekisa biso soni pour bango musala ya politique. Et ça que servir nation te mais que se servir bango moko batondi ça va poser conséquence dango et tali bango te c'est ça la réalité des choses. Papa Oscar moté ya mboka sikoyo par rapport à la déclaration ya président lobi basali makamona ya yebaki te sinon il ne pouvait pas autoriser que et comment abiya zalaki na Bruxelles ayebaki te basala ngona sima na ye yango c'est que permis à annuler et l'autre pour les kaki. Est-ce que ça fait normal? Bon, Boukino ça a le droit à maloba, y compris de Félix Tshisekedi. C'est un droit naturel de que privé en côté. Kasi, ce que ça mokonza mboka, ke bana maloba na yo, pour qui mokonza mboka ni kolobate ko l'équipe batonyo na mayele, oyebi histoire ko leka batonyoso. Oye ko mema bango na mouvement ya makambo oye ko loba dans le bibo epona nini kozala libanda ya mboka qu'est-ce que ça a à voir na ko diriger mboka un président peut diriger le pays partout où il se trouve c'est-à-dire ndeke na occupé à lobia okende Goma avanda wana ainsi sa makambo vous avez besoin kende na Goma te aussi sa makambo quand tu es président de la République ceux qui sont à na Goma asi sa makambo ceux qui na centre yindi alongwe Goma ke centre na Mbanzangu yindi ake Mbanzangu alongwe wana ke wapi na bateke ale kuna pe ale Kasai yindi wana mboka na ngai na tiki makambo c'est dit n'importe quoi bana mboka na iko chola Tshisekedi te mais nazali koloba bobe où est la réalité, vérité, bakundaka yango te. Mais le président physiquement sécurité si là une bonne fois pour tous. Ça ne se fera jamais. Il y a un militaire à Bundate, il y a un bourgmestre, azani mokonzi mboka azana ba tâche particulière au face là. Ce qui a le bien ébakité, c'est très grave parce que ce qui va meleki na mboka yo yebité c'est que mboka ezana mama na danger ezana ko ngana na mwana mwasi ya mwana nga mwasi na ndaku
asali libala bana katwe mwana no abali criminel abali mutayiba kana bandaku ngabite moni na yaki na poto na yebaki te tan libala esalamaki bana quartier boye balikambo oyo ya bapoliticien na biso bango nyonso na longoli moto te bandi lelo te Mobutu époque moko tant 5 millions de Zaïre bimi Tshisekedi premier ministre abi tokolia mbongo la te po eza malamu te Mobutu a déclaré abi oh gouverneur Chebo Niambani soki Chebo Niembo Shabani ayebisaki nga te na yebi makambo wana te pourtant azalaki na gwado alakisi yango abi tala mbongo ekobima Mobutu awangana de politique ya Congo eza basé na lukuta mama na osisa na oloba boye yango moni batata mwasi ya mayele na ba mama mayele soki mwana azwi mobali aye na ndaku tant bayoki baosolola azokosa mwana mama be mobali no aza politicien dans na sens mena nsima mabe c'est-à-dire moto alokuta donc soki ayebaki te aza sincère na ye moko alors fo azwa décision oyo mokonzi ya mboka fo azwa soki bato basali makambo na nsima mokongo na ye. Papa Oscar tozo kotendre vers la fin émission na biso sikoyo nayokaki quelque part nayebi te soki oza informé ke Roubert aussi alinga se défendre. C'est comme si à Kamwe lolenge oyo président Félix alobi ki ya yebaki te na yebite soki oza au courant na likambwana mama toyoki yango bana mboka ebele bakoyoka yango peut-être à partir ya lobi to sima lobi apparemment asali interview na magazine moko ya France alobi mokonzi ya mboka ayebaki makambo ya ekosala premier ministre ayebaki bango bapesaki ndingisa avant mokonzi ya mboka akende poto na Belgique ayebisaki kende sala makambo wana ndenge esengeli esalama ngai motuna na kotuna soki Tshisekedi ayebaki te eke batu batelemelaki likambo te est-ce que alingai koanile yango point d'interrogation de Rubero ayepe na kana ye alobi te ngai nasali nde bakonzi na ngai batinda ngai sikoyo nani alobi solo nani alobi lokuta bana Kinshasa solo ekobima mukolo moko akoyoka soni to mikolo moko bakolela. Papa Oscar, pardon, yo oza le conscientiseur de la nation congolaise. Sikoyo nayebi te batu bazoloba Rwanda azolinga yiba parti wana mais soko tali bien parti wana na Rwanda eza 500 km. Siko par quelle magie, par quel mécanisme Rwanda akobanda na 500 km wana leki ba ekolo mususu aya kokoma tina Minembwe. Est-ce que ça faisable? Bato ba ekoloba boye ezopesa nga pasi na mawa na mutema na ebite so bazosala ngo na nko to eza réellement ignorance. Mama Belgique colonisé zo mabela Congo 8000 km. Soko ke na mboka oto benga kabinda eza na Angola mais eza na mabele ya Congo. Oye na Afrique du Sud eza na mboka babengaka Lesotho. Tala carte géographique eza na kati ya Afrique du Sud. C'est-à-dire po Minembwe ekomba ya Rwanda elingi koloba te ke bakwa nexa ngo lokola province. Te. Objectif eza ke Minembwe wana ezala une seconde patrie pour na Rwanda, c'est-à-dire ceux qui vont déconnailler ba tutsi ba munyalenge o ba koma ba congolais bien que baza ba congolais te ba zui place wana ne ba pesi bango Rwanda ko soutenir bango. Maman na ko surprendre yo mais ba ne belé ya Kinshasa mayele ba loba papa o rappeler biso guerre ya AFDEL e bandaki ndeni e bandaki po banyamulenge babi to kosima minduki po tozwa mabele nationalité biso ba congolais balingi biso te et tout ça. Guerre wane bandana 1996 pour na makambo ba Nyamulenge. James Kaberere abinga na Nyamulenge bato bazo lingate mabele na biso omona wapi mu Congo akende bundela mabele ki santo e koza na sens te pour mabele na ye. Cela veut dire que Rwanda baza malin. Bato ba lo ba ke Minembwe za musika ba yebi réalité te. En fait, Minembwe za kaka moi point Yamuke comme référence, mais Est Mobimba, Bunia, Butembo, Tanganyika, et Sika, Zoé Kabila, za gouverneur. Banani Bazakuna, ba Congolais de 100% bazo diriger Magamioso, point d'interrogation. Dominembo un point de départ, Balobaka Boye. Mutu ya mayele soka lingi acha musapi na mafuta akochabo beso mafuta eza ya malili. Mais ce mafuta eza ya moto bakocha
musapi te yango na batuti wana banyamulenge banyarwanda bazotia musapi na Congo partout na baminembwe na bagouvernement na partout baparlement mpo mafuta ya malili yango mokomosu nalobaka violence eza elengi soki Tshilombo alobi aza chef de l'état bandeko balobi babeti maboko mokonzi ya mboka azala mafuta ya koyanduka mpo moto atie musapi aziki akimi vraiment oza sanctionné. Teste munene. Teste munene. Est-ce qu'il y a un entourage qui est installé? Teste munene. Bana mboka tozozela. Ce qui Félix a sérieux vis-à-vis de lui-même a prouvé biso que mutu asaki bakambu ya ebité faut azwa sanction ali boso fa longwa la gouvernement. Et nga kuta souhaiter ba botole même nationalité pour aza congolais d'origine. Attends, c'est la Rwanda va sanctionner, va chercher quelque part, à sa congolais d'origine, à sa nationalité par nationalité. Puis non, pas papa, vous allez avoir un recteur dans l'université de Lubumbashi. Vous voyez la réalité, archive, ma mère, allez. Attends, comme professeur. Voilà pourquoi. Parce que Joseph a dit président, Joseph Moutouna. Donc, Ruberwa, il faut allongwa avec sans coup de retarder. Et puis, les Kamoussous sont au Sala et Zangaï na lobaka boye. Pourquoi Congo faut ezala na 26 provinces? Ma benini 11 provinces et Sala. Tu sais qu'il dit Sokaza alinga même la biso état de droit on a une quantité pour Congola Bounia azomone lokote ya Butembo amone lokote na Goma. Kasi Congo. Il y a un programme. Donc ceux qui les policiers nationaux bana souci à Mboka banda d'abord pour revoir les mesures où Joseph a tenu Mboka pendant 18 ans. Constitution la biso et Pola, balkanisation ou bien la décentralisation pour les intérêts des Rwandais. Bazong c'est la biso 11 provinces ya Mboka ndengezala pour to banda d'abord na point de départ Rwanda. Papa Oscar toujours comme na suka oyo qui failli lancer un appel na batu nyonso ba congolais nyonso oyo baza na souci ya mabele na bango ba bima na balabala ba revendiquer ba droit na bango le 14 octobre. Est-ce que vous avez par rapport à ça? Maman likambo ya mabele eza na couleur ya parti politique mon côté. Tout Congolais sans exception, y compris Tshilombo, Fayulu, Shadari, Henri Mova, Biso Nyoso, il faut totelemela likambo ya mabele parce que la terre est sacrée. Likambo eswaki ngai ekwanzaki nga motema dernièrement Denis Lesaleki na TV à lobby azo prophétiser amoni na ba écran prophétique na Joseph Kabila azo zonga maman oeza kibobolole bana mboka na fingi ete mais makambo ya lobaki eza kibobolole. Comment expliquez-vous Joseph Kabila à Kozonga et pourtant Aza sénateur a vu à 670 000 $. Azawana chef ya gouvernement dans le sens que gouvernement majorité outil et pas naïe y Aza na sillage politique à Kozonga pour nanine. Peut-être Kozonga na ebonga. Kasi Kozonga na ebonga pour sala nini. Yo Denis Lesi so koza musale en Nzambe. Mais heureusement que kozala musala en Nzambe linko lobaka ate kozala mwana Nzambe. Différence c'est munene entre kozala musala Nzambe na mwana Nzambe. Basala Nzambe ba ebele net ba nigodem na Bible. Akane musala Nzambe munene motei ma akane mwana Nzambe te. Kokoma mwana Nzambe fo botama mbotama ya sika. Muto abotama mbotama sika ko mwana Nzambe boyeba ye na bizaleli na comportement na banini. Mutu oyo Bible solo na Psaume chapitre 9 verset 12 que Nzambe akovenger makila pe akotika jamais impuni bato ekotanga makila akoyoka cri ya ba malheureux. Mboka ezolela ye Denis Lesalingi Joseph azonga na ebonga abomela biso na chebe ya tokozongele mokolo mosusu tokolakisa mama que na Égypte ezalaka na na ba oto bengaka ba pharaon ba Denis Lesi baza lokwa basali na ndako ya pharaon. Non, banga te, bana Israël ba okende te. Oh, ya me chamwa $10 000 to prouver yo ba okende te. Denis Lesi azaya yango to na posa ya ba prophète Nzamba solo ba bima ba sambwisa ba prophète de Baal lokola ba Denis Lesi bo memi bango bino bi oh bino bolingi bo soutenir muto bo sala boy. On a clôturé muto ya mboka. Siko nanya muto éveil patriotique. Mabele ngo ke to monya lobite pasteur mukuna lobite. Soni kafuta zolo bate ba pasteur bazolo bate hein pour pouvoir
ya nini mpona makambo ya Joseph alobaki akotela yango kutu prison mais sikoyo mabele pende ezokende éveil patriotique aza susu wapi mama de nature mosala nzambe mwana nzambe solo fois la première défenseur ya droit de l'homme soki mosala nzambe azo défendre droit ya babola droit de l'homme te mosala nzambe te mwana nzambe te c'est la Bible qui le dit que mutu oyo azokotelema mpo na justice akobengama mwana nzambe eza na Matthieu donc bapasteur oyo baoleka na batv pour des guerres politiques non ngai mutu ya Chilombo ngai mutu ya mokolo mpo soki ye me alesaka banda olesa bien mikolo tolia te yango kongo ezokufa donc basali wana nzambe c'est le temps balakisa bolingo ya mboka non pas bolingo ya bakonzi ya politike. Papa, parce que merci beaucoup parce que au plus il temps na yo. Na yebi que to suki awate parce que dossier on est nene mingi et pour continuer to remercier yo pour ya a pour répondre aux questions. So suki lo ba moko ya suka to zana ba oyo ko ko pesa mbote. Merci bangi liloba suka batoka na ko pesa mbote za mboka Congo mobimba Congo ya libanda Congo ya kati esika nyoso bozali message ezali que tous à la conscientiser, tout la mboka, pour ceux qui télémité mboka et kola la libella. Ma belle on va pesa biso, motote azana droit azwa akenda na yango, pe biso ceux qui te lobite mutako lobela mboka azalite. To compter na ba politicien na biso te po ba yo kisaka biso soni depuis kala ndega Abdoulaye Wade loba batebele baloba biso bana mboka nde foto chaka musukusuku. Pour ceux qui ont musukusuku yango ezo pousser batu mususu ba réagisaka bazo sala ba réaction au lieu ba sala ba action donc oyo kaso ba wewa baningisi ale muta réagir na canceler na annuler na c'est ce que batu ba réagir te pour sala bino ekozala wapi ba kotele manaza sur na batu wana kalate yango ngai conseil na ko pesa pe mingi nengo teng ba wewa pardon to tele makasi to vendre la paix bureau ya Zaria sur Lubero wana chaque jour violence te mais tout ça la kaka ke ba pancarte na nini to chae mal à l'aise pour ma belé ya ba kokonaye ezali Rwanda kasi azali congolais par naturalisation azali congolais d'origine te bango esengeli bazala fidèle na mboka o epesi bango nationalité kasi tango baye ko trahir yango constitution pe lobby il faut bazwa mbano oyo ekongi na likambo ya kotrahir mabele ya bakoko na biso botondi mingi. Merci papa Oscar Moteya Mboka, les conscientiseurs de la nation congolaise, merci. Chers abonnés à l'Ofibak tokomi na suka tozosenga bino s'abonner massivement bino ba congolais oyo boza na diaspora awa na Cape Town bozwa vidéo oyo bopartageaka yango ti ekoma na mato ya bato nyonso oyo ezali tozo papa Oscar azo conscientiser peuple congolais pour éviter soulèvement public les aramakasi opinion publique les aramakasi longola pe mutu na nino mutu asali mabele longoli pe na pouvoir ezongisi pe ordre yango wana to sengino merci tozo senga susu merci na ba sponsor na biso Ginkoi Clarisse Makenda Magloire Lubanza et puis na sima bilili na soto na Daryl Kuka to c'est pas mingi parce que bozalaki elongo na biso prochain numéro to ozasu naye na lobi ke dossier o eza munene ya minembwe et ko suka awa te to bana kolobela ngo pour te faire comprendre siko information est comité na niveau à ce mutu nyonso aza na possession ya information moyen ko kosa batu eza lisusu te nde eza musala oyo biso toza kosala to za kokutana no susu mbala ya sima tikete kimia eza na mabota na bino. Merci.